Esambola ezoma mama na ngai la reine Zinga TV. Bana Poto bazolinga, bana Sénégalais bazolela. Soyez abonné, Gabon Libreville. Oh. Allez, la reine Nzinga, vraie chérie, la reine Nzinga, mama malamu ya. Biso babi président amona yasu na milia baartiste te depuis bakabwana na Ernest. Président avanda kaka, donc nie Ernest abanda kopese makasi epa na yo. Nabi boye, baartiste nyonso baa batémoin. Ntango ngai naza na kati ya nzonzing ti lelo nde naza boye, motu yo ozotanga nkombo azalaki te. Sikoyo nayebi te, ngai nakoya otuna, nakoya kosala makambo mpo na ye. Non, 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 eza kaka ke par rapport à moni neti na oleka, nayebaki te ke botourne. Donc bobeleli nga mpa nakoti, namoni famille na nga, mais tozosaka boulot, mais tozomonana te. Ndenge ezalaka ke film oyo ntango mosusu Eyenga kozala te, film oyo Yache azali, oyo wana Yache aza te, Eyenga aza. Yango esalaka. Yache eza te, Eyenga aza te, boyokanaka susu te. Na nani? Na Ernest bozalaka ndako moko. Ngai nayebi na Ngiringiri, naza oya kuna, bozalaki ndako moko. Ozovanda, yo oza na chambre na yo koto oyo, Ernest mpe na chambre na yo kotaki, ndako moko monene, nayebi. Mais sikoyo tomoni bokabwani, namoni ke bokabwani, boza. Atuni ndako ezala ya nani? Ndako ezala ya Nayebi ke ndako ezalaki, mais ye mpe azala kotya mbongo, ye mpe azala kotya mbongo na ye. Azala kotya mbongo? Oui. Combien? Te, wana ya babiloko mo boye, so na bino fongola yango ya Gabi, so na bino fongola yango. Ntango mosusu mwana mai akolala nzala, ocomprendre ke contribution ya ozoloba wana, donc ezalaki mpo na ntina moko boye. Mais sikoyo nakofungola yango te mpo akolala mpe nzala. Bato oyo balingaka ye baotala ye, baya kozwa banouvelle mosusu te. Bon, nalobi akoki ata kolala nzala, olala nzala ngo ya combien de jours? Okolala mpe ya mokolo moko ti na ngai natinda nayoki elomo boye. Yasha alobi kuna natinda su te na basense wana nde nalobi. Yango wana toza famille, totikali famille, voilà. Donc voilà, on est là, président Paché, merci. Merci vraiment, on est là. So neti bafali maswaku boye, akoloba nini soki bato mosusu bazowelaki? Bango nde moto basali yango, balobi biso tolie mbongo, bafali maswaku bango. Oh, ah bon? Biso tolie mbongo, biso organisation tolie mbongo, tolie mbongo yango. Bango bapire pululu aza masa na bino, balingeli biso boule. Banaye balobi bongo? Toyoki kaka. Boyoki mpa nani? Epa bato kaka. Normalement na vie, soki oyoki Biso tolobaka na biso mpenza mingi te. Faut luka ozala na preuve. Moni soki kaka oyoki likambo mba moko, confirme yango, eza bien te. Ndeti ngai bakotisa ye nga na groupe, ntango bakoti nga, namoni ke organisation mosusu ebandi ya Shiko. Mais sikoyo yo ozalaka de na organisation mosusu, oyebi ke eza ya Gabi. Est ce que oyaki mpe oassiste mpe outala organisation oyo ebandaki ntina suka esalami bien, mpo ofélicité, mpo oyebisa bango ke bakoba lisusu? Bayaka bi bakotize mbongo bien, surtout wana vraiment félicitation. Mais ya mabe oyo basalaki, bakesala eloko moko oyo eza surprise ya bandeko, mais botie déjà image. Ndeti nini? Surprise neti nde? Jour oyo bokendaki kosala tom ler, bolobaki yango eza bokesala yango na baartiste nyonso ndenge toyokanaki. Mais du coup tovandaka boye, tomoni na bainternet basali déjà pierre tombale du tout, tout, tout. Après dimanche ezali kaka bato bakesala visite yango, ebele banyongi. Nakelema azalaki na tom. Kambala mpe aza na famille. Zela, zela, tolobaki yango très bien. Bolandaka bavoice na biso, omosi oza na kati ya groupe, landaka voice. Tolobaki yango très bien, tolobaki boye, tolobaki pierre tombale bakosala yango jour moko te parce que eliaka temps. Pierre tombale oyo tozokende lokola biso toza baorganisateur, tokozwa kaka famille, juste famille na ye nde bakozala mpo bakobwaka biloko na bango, mpo topesa bango mpe enveloppe. Yango nalobi bakobwaka babiloko ya ntsamba na bango nde babwakaki wana, bacérémonie na bango kaka mpona le jour oyo bazosala pierre tombale, le dimanche, tout le monde nde akokende kotala ndenge basaleli Dadi pierre tombale. Est wana eza likambo oyo bato bakoki kosilika nango? Te, ndeti ngai na contredire. Bokendaki te? Nga nakendaki yo. Yango nalobi. Nabi problème eza nini ya Gabi? Nazoloba ndeti nga nao nalobi yango na TV te parce que namonaki yango eza nango normal. Moni eza jour ya famille. Même premier jour oyo. Baartiste nyonso bakendaki, j'espère micro ecirculaki na bandeko mosusu. Ngai ayaki ku retard, na landa. Eza jour ya famille. Donc jour wana eza jour ya famille ya mabe. Bato badeklare eza nini? Il fallait bosala yango surprise. Na sens nini? Ndenge bokendaki bongo, bofilme te, bobombi yango. Ale jour bandeko nyonso bakokende, bake bakuti surprise déjà basalaki. Boza te. Boza mitema mabe, boza mitema mabe, parce que ntango tokezela, omoni biso toza tellement mitema mabe. Loba toza mitema. Na yo moto olobi boye. Nga nalobi parce que nayokaki yango kaka na jour okendaki. Biso nde tokei, toyebi biso toyeseka famille, mais toyebi te banani déjà basi bayebisaki bacameraman. Tokuta bacameraman bazozwa deya baimage, bazobwaka. Baobwaka ndenge nini ya Gabi Tom? Bazala yango, bino boza sur place. Oh, zela. Ezalaki chaîne na yo, chaîne ya Caroline. Neti Caroline abengaki. Te, mais ya Gabi, ntango bino bosala mpona nini na groupe, soki motu asali voice moko boye oyo ta mosusu ezocorrespondre te na eloko moko, bino boza comité, bino nde. Toke malembe, toke malembe. Nani abengaki Caroline? Nga nayebi te. Yango nalobi ti toyebi moto abengaki Caroline te. Bachaîne oyo tokuti na kati na nini kuna nini, toyebi moto abengaki yango, abengaki bango te. Direct ti tozala deya, baomonte na batelefone, bazobwaka. Mais sikoyo soki te yaka tokeno malembe place wana, lokola déjà boyebaki ke bato nyonso baoya dimanche, bokokaki kopesa accès epa bacameraman. Nani apesi? Nani apesi? Nga naku bango te mpo elo basali mpona kululu. Mais nga naza wana, naza mpona koéclaircir makambo nyonso. Boyokaka mpe mingi nga, ata tobandi discussion lelo, tilobi okuna tozwa solution te, tozwa solution te. Oyoki nga nabengi Eni, nabengi Gisele, nalobi na bango vendredi mpona ezwa biso tante, biso baartiste tosofa, tomona nde baza kotia, ezwaka ta tokolonga kuna ata ba 16 17 heures, ozomona. Batia déjà. Basala déjà. Nabengi bango, tosoli na famille nde bolobaki ke tokutana mpe na famille yango. Tosoli na famille vendredi, tozo kokende mpona bomona ndenge bazo pose pierre tombale ya Dadi. Eza na quelques personnes basi bakendaki déjà avant, neti bana na ye bakendaki déjà mpona bazala ti eta biso tosala manœuvre mpo toyaka, tokutaka déjà makambo po totikaki yango mpe kaka basisi te. Tolimi na biso, tozongi, mais tokuti bacameraman baza déjà na place. Voilà. Donc ça veut dire message déjà ecirculaki déjà. Yoka, Pierrot alobi nanga boye abi Gabriel, tobwaka nini te, tobwaka yango te, togarde yango, tozela kaka le dimanche bongo tolance. Moto azoyebisa biso ke eza déjà. Nani akosi bino? Papa Caroline Ikwa. Tozala. Aza komi déjà na ba 5 kilo. Wana bwana tort te, mama. Otunaka, omoni Fali, Fali, eloko ezoboma biso bacomédien, tozali na mitema ya malamu te, toza na bolingo te. Yango moni batakoto baosakana na biso, bazofingaka biso po toza na bolingo te. Jour oyo tokendaki ya dimanche, nga nazalaki surpris ya koyoka ta mosu bamessage bapapa Ntsakala, parce que image nani nono witi bafilmaki elere, nayoki bapapa Ntsakala banini. Ngai mpo na nga namonaki yango eza nango normal, eza pierre tombale, eza bafilme, eza bafilme te, eza nango normal. Mais sikoyo problème ezalaki nini? Ezalaki mpo na famille. Problème eza nini? C'était juste mpo na famille. Problème ezalaki nini? Omoni jour oyo tosalaki départ ya kokende biso nyonso, il fallait bomeka mpe koéclaircir bandeko na place ya kotenir bapropos oyo balobaki même jour ya koyebisa bango. Tosalaki voice, non. Tolobaki boye, tolobaki famille kaka moto ezokende. Tokokende dimanche. Nalobi mpo nayebi te soki ocomprendre débat te, eza kosolola. Sikoyo eza ndenge eza wana, eya nango na ntina moko te, toza nde mitema mabe, tondima. Ngai kutu eloko ezosalanga bien, naza komona nde nini nakotika te, nazomona so na bino tika balobake batiki mpona asaseli camarade ne. Gabi, so otiki yango ndenge wana, mbala moko eyebimake osalaki kaka mpona Gabi, yango okandaki kaka mpona Gabi. Sikoyo mabe eza nini? Bakote oyo nayoki so groupe esalami, il fallait quand même tozali na groupe oyo ezalaki en place ntango tosilisi makambo wana na kati ya cimetière. Ezalaki ke non, toki otala mpe ya pululu. Idée ebimi, biso nyonso totelemi, bato tokende kuna. Pululu ezela, pululu nanu tosaleli ye eloko te. Alors kokende kaka boye mbala moko, ntango mosusu ekopesa mwa polémique. Tozonga, tokende, topema pendant 2 semaines. Après bato batocici bambongo nde yo ozwilaka, nde yo ozwilaka eya ndenge azwilaka te, eya ndenge ye azwilaka te. Topemisa mwa 2 semaines moko boye comme ça. Après 2 semaines, baolance mama makambo ya kololo. Mais baya dadi babaki te, banani baya gabi babai te. Biso lokwa tokomi a fo toki otala mpe nani pululu, tokota bato misusu bakende, bakoti ngo mabisi bango basungi ata banani bake, bato batali pululu, batali mindondo. Sikoyo wana ezalaki dimanche. Le lundi na ntongo, mbala moko groupe mosusu esalami o tosoutenir pululu, tosala pierre tombala pululu. Mwa sikoyo place bato bamona neti mwa désordre eza. Or il fallait topema nanu pendant une semaine. Baye bamoni malembe ezela, baye bamoni par exemple ya Gabi, bamoni Gabi, babi te Gabi. Nga kutu nazomona yango eza mabe te. Nga nde nalongwe na problème. Sikoyo omoni sikoyo ndenge balongola sikoyo na ndenge ya propre. Faye bato wana baye babi: bon, Gabi, yo otravaillaki na oyo adadi, tolingi sikoyo mbala okomite wana ekwei na mai, tolingi sikoyo mbala okomite moko boye en place etravaille, toprépare boye. Basololi yango te, mbala moko kaka boye. Omoni ke wana nde place bato amoni esai mwa désordre yango wana. Sinon ça va. Mais eza nango bien. Eza mpe nga mpo na nga. Yoki motema pasi te? Te, jamais. Ozalaki na organisation, olongwe mbala moko. Eza ni pouvoir. Eza pouvoir. Pouvoir ezalaka ndeni? Pouvoir ezalaka ndeni? Eza normal. Pouvoir ezalaka ndeni? Eza normal. Oyebi nini, omoni soki tozwa makambo grave nde tokokomisa likambo mpe monene. Normal, bao mpe bazoya bakasala. Banda tofanda, toloba te parce que makambo oyo biso tomoni kuna teti nani, yo koyeba teti nani? Yo oyebi ateti oyo kuna? Bandeko. Yeba so oyebi, yebisa bato baolanda yo, ateti ya kuna nani? Nayebi te. Ah, toyebaki yo, toyebaki Belvi, toyebaki Piero. Zela nakota. Yo koza kuna, loba ntete, loba bante, yo koza kuna. Batiaki direction ya comité. Nga mpe naza kuna, yo koza kuna. Batie yo mpe. Loba ntete. Batie yo, otya mpe mbongo. Namoni bato nyonso ebonga tya. Nakotiela pululu, nakotiela mindondo, nakotiela mundueri, nakotiela tout le monde. Papa. Mais osekasi kaka moso oyo adadi likambo ya poza camarade na yo. Na wangana te, moto okendanga epai aza te, moto akobetanga mpe aza te. Ngai nalobi, natiki. Eza monde ya stress, eza monde ya stress. Yagali. Boza eza monde ya wana stress. Eza partage, non? Eh, wana eza oza bokabwani, je pense. Non chéri, nasali bokabwani te, bébé. Obi ya Dadi azalaki mutu na yo. Bo chéri, eza mpona ke mwasi. Te papa, ati oluke baproblème. Nga mpona nini? Omoni nde eza boye, tala kaka, toza, oui, toza na tournage, mais bandeko ya presse bazosala éclaircir certaines choses. Ozomona yango, biloko batraitaka biso ke toka mitema mabe, tolinganaka te. Place wana, ndenge olobi ke non, osekumonaki mpo ya Dadi ayaki mutu na yo. Eyenga moto alobi, eyenga moto alobi, yo ozolanda te. Eyenga moto alobi na nga bongo, eyenga moto alobi na nga nasali mpo Dadi yango nga nase na ndimi. Tobanda mosala. Bafali maswaku, bamayonnaise, baentete ya kuna, bamayonnaise, bashoga, banani, babi bango mpe bapuru pululu yango basali mpe pire pululu na bango. Eza grave te. Bali pati bazali bakarine pala, bazalaki na salongo. So bamoniki ya mindondo lokola azalaki pire, bango bokoki kosala ya mindondo. Po sikoyo tosala yo mpe mokolo kokufa Ernest. Mpona nga na oloba nini? Mpona nga na koloba nini? Lokola bandeko basali groupe, eza chance. Gloire à Dieu, bakende basala. Ezala te ke créer barando. Rando eza te, rando eza te. C'est entre nous, rando tozosunga. Eza te rando yango nani? Loso. Bébé, bébé, rando eza te. Zana eso likambo moko, Belvi asimbaka mbongo, ngai nasimbaka mbongo, Piero asimbaka mbongo, bayebaka ata ba Alain. Organisation nyonso wana, moto alelaka 100 $, 20 $ aza te. Organisation tosalaki. Ocomprendre? Donc soki faille ekotaka esika moko boye, Gabi akobimisa mpe 300 $ atie, Beve akobimisa mpe 300 atie, Pierrot akobimisa mpe 100 atie, moto bakobimisa mpe nini atie. Ozo comprendre? Wana nde gloire.